Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Maton dans la confiance, vous allez côté de Mikolo Nyonso, na manaka proche de Kinois Kin Live, Bansango na bokuse yangoyo. Baboyoka ni mokoka mine yesili kozwa makati nekolo Congo démocratique pe Burundi et chamaki mikoloto na mission mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo pe mokonzi ya mboka Burundi Evariste Ndayishimiye ezali kati nango boyokani yetali bokengi pona kobengana banguna na Congo RDC pe botongami ya nzela ya gbagbato chemin de fer kobanda Burundi kino Bujumbura pe kokoma na Kindu na ekolo Congo démocratique. Matata Ponyo Mapon azali assigné na résidence surveillée kozelaka bokobi ya esambiselo ye afundami ya koyiba misolo epesamaki na ba victime ya zérianisation manaka ya boponami ya bakambi ya seni esili kobima na Mpwasa efungwami mercredi 14 juillet oyo pe ekosuka le 17 août mozaliko ya mokolo Assemblée nationale akotika molongo ya bakombo oyo baponami na mokonzi ya mboka pona investiture ya bakambi ya seni ya sika 301 500 $ américains ezali motango ya misolo. Ensemble pour la République, parti politique ya Moïse Katumbi basili kopesa na mbula matadi pona kosunga basinistre ya Goma simako contre le ville ya Kinshasa et couleur des Afrique ape mokilitwa kaliboso na bino pona hotel Samanso tokuta na kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Kinshasa mbote bipai biso bozili bakwa kolanda manaka Kin Live édition ya lelo ekofungwama na bilili oyo baboyokani ya ndenge na ndenge esili kozwa mikoloto kati na ekolo Congo démocratique pe Burundi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo pe mokonzi ya Burundi Evariste Ndayishimiye bayebaki ko président milulu yango wapi kati na ba accord o ezwami ezali ya bokengi pona kokembisa bokengi na ekolo Congo démocratique na tina kobenga na banguna pe o etali kotonga nzela ya gbagbato chemin de fer kobanda Burundi kino Bujumbura pe koleka na Kindu na ekolo Congo démocratique. Na lokumu oyo elongo bani na mokonzi nde mokonzi ya ekolo RDC Félix Tshisekedi Tshilombo ayambaki homologue na ye mokonzi ya mboka Burundi Evariste Ndayishimiye mardi 13 juillet na palais de la nation izwami na commune ya Gombe. Bakonzi nyonso mibale bazwaki ngonga molai ya masolo wapi balingi kokembisa boyokani kati na bikolo mibale RDC pe Burundi. Sima ya liyangani bakonzi ya bikolo nyonso mibale bayebaki kokota na ba membre ya mbula matadi oyo batambolaki na Evariste Ndayishimiye pe ba collègue na bango ya Congo démocratique pona ba signature to kotia mikoloto na boyokani minei mokoka oyo ezali ya développement ya maintien na renforcement ya kimia défense pe sécurité ya mibale etali facilitation ya ba échanges commerciaux ya misato ezali ya développement ya nzela ya chemin de fer ya écartement standard pe asuka ba consultation politique pe dynamique. Sima ya kocha mikoloto na boyokani oyo Félix Tshisekedi pe Evariste Ndayishimiye bamipesaki liboso ya bapandi sango pona kolimbola motuya ya boyokani oyo na libaku oyo mokonzi ya mboka Burundi akabolaki mawa na bakongolais na tina ya liwa ya Cardinal Laurent Mosengo pe alakaki kosala maso oyo ezali na makoki na ye pona kosunga basinistre ya Goma. Bosimba ete ezawuta lundi 12 juillet 2021 nde mokonzi ya mboka Burundi Evariste Ndayishimiye akomaki na Kinshasa na nzela ya aéroport international ya Njili pe ayambamaki na mokonzi ya mbula matadi Congo démocratique Sama Lokonde Kienge. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na Assemblée nationale manaka ya boponami ya bakambi ya seni o basengeli kokita na équipe ya Corneille Nanga esili kobima na Mpwasa efungwami mercredi 14 juillet 2021
pe ekosuka le 17 août 2021 mokolo Assemblée nationale ekoyeba kotinda bakombo ya baponami na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo pona entérinement. Na likita ya mardi Assemblée nationale ebimisaki na mpwasa manaka ya boponami ya bakambi ya seni ya sika ba confession religieuse bazali na poso mibale pona kozwa boyokani na tina ya boponami ya mokitani ya Corneille Nanga pambate mercredi 14 juillet oyo nde mosala ya boponami ebandi pe kosuka le 17 août 2021 mozali koya na kotindaka molongo ya bakombo ya bato baponami pona bondimami na bango na Assemblée nationale pe investiture na bango na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Ba composante basengeli kotika kino le 28 juillet ba PV ya baponami pe bilembo to mikanda na bango na tina ete Assemblée nationale azwa makoki ya kokokisa ye tinda ya entérinement lokola ndaku ya bakeli mibeko. Assemblée nationale ebongisi na nzela ya loi organique commission mixte paritaire majorité opposition oyo ekotiama na esika pona kolandela mikanda ya baye bakoponama yenge bene mobeko. Kolandisama na article 12 ya loi organique seni azali na 15 membres oyo bakoponama na mangomba politique pe société civile pe bakabwani boye 6 na majorité 4 opposition 5 société civile mibale ba confession religieuse mibale masanga oyo elandelaka maponami pe moko masanga ya basi oyo babundelaka makoki ya bamama. Na maloba ya mokonzi Assemblée nationale Christophe Mbosonko de Pwanga composition ya seni esengeli bokokani ezala na likambo ya représentativité ya basi pe bilenge kasi bato o bazali na nzebi pe makoki o elongo bani manaka yango etalisi ete kobanda le 14 kino le 27 juillet 2021 examen ya ba dossier ba candidat na ba composante. Le 28 juillet, boutique ya ba PVP mikanda ya ba candidat oyo bandimami. Le 29 juillet, kovandisa na isika commission mixte paritaire majorité opposition oyo bakolandela na mozindo dossier ya candidat moko na moko. Le 30 juillet kino le 3 août 2021, examen ya ba dossier na commission paritaire. Le 4 août, dépôt ya rapport ya commission na bureau ya Assemblée nationale. Le 6 examen ya bondimami ya ba conclusion ya commission. Pe le 17 botinda miamika noto ba résolution ezwami na mokonzi ya mboka pona investiture ya ba membre ya seni ya sika. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala na Assemblée nationale wapi FAO esengi lisungi to maboko ya mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mbosonko dia Pwanga mojalisi ya FAO na mabele kolo Congo démocratique Aristide Ongone nde aebi na kotalisa bosenga ya FAO o alingi kokembisa likambo babengi assurance alimentaire. Na souci ya kobatela bilei nde mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mbosonko dia ayambaki mercredi 14 juillet 2021 oyo na ndako na ye ya mosala Aristide Ongono Obame oyo azali représentant ya FAO na mboka Congo démocratique elongo na député national Ani Mombunza. Tina ya bokutani na bango ezali kosenga lisungi ya tata mokonzi ya Assemblée nationale pona bobateli bilei etalisi représentant ya FAO. Bosimba ete structure ena ezali kosala makasi po ete bamboka ya mokili mobimba eyeba na kokotisa lolenge malamu ya kobatela bilei na mibeko na bango. Lisanga ya babateli bilei batalisi ete RDC ezali moko ya bikolo oyo bilei ebatela makamalamu te. Moko ya souci ya mokonzi ya mboka ekolo Congo démocratique ezali ete bilei oyo population na ye ekolia ezala malamu. Mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso apesi bango liloba ete akotalisa na baninga na ye ba député pe bakosala manso pona kokotisa bobateli bilei na mibeko ya ekolo Congo démocratique. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
Sénateur Matata Ponyo Mapon azali na résidence surveillée afundami pona moyibi ya misolo oyo epesamaki na ba victime ya zaine réalisation. Sénateur Matata Ponyo Mapon achami na résidence surveillée uta pokwa ya mardi 13 juillet simaye komonisa elongi pe kosamba liboso ya ba OPJ ya parquet ya cour constitutionnelle. Bazali kofunda ye ya koyiba misolo epesamaki pona kofuta ba victime ya zaine réalisation oyo ezali bakomelesa ya bikolo ya bapaya babungisaki biloko na 1973 kino 1974 wana ye premier ministre Matata Ponyo Mapon abengamaki ya kofuta 150 millions ya misolo Amerika na 300 victimes oyo selon IGF sima ya bolukiluki na mozindo pene ya ODEP misolo wana efutamaki na bakolo na yango te kasi ezalaki détourné mpona kopesa bafictif. Likambo oyo etindaki kutu DG ya ODEP Bertin Mawaka na boloko ya makala kozelaka bokobi ya bolukiluki bosimba ete PGR ya cour constitutionnelle asengaki mbala ebele kolongwa ya ba immunité parlementaire ya sénateur Matata Ponyo Mapon sima ya bolukiluki ya IGF na likambo ya bilanga ya Bokanga Lonzo wapi 200 millions ya misolo Amerika esila kolimwa lokola molinga likaya kasi bosenga ya procureur endimamaki te na Sénat kasi na réquisitoire ya likambo etali misolo ya ba victime ya zaine réalisation bureau ya Sénat na bokambami ya professeur Bati Lukwebo bandimaki kolongola immunité ya sénateur Matata Ponyo Mapon tolobi Tiboko Yuka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mokonzi Mbula Matadi Sama Lukonde Kienge asili koyamba lisungi ya 301 500 dollars américains pour outil na lingomba politique ensemble pour la République ya Moïse Katumbi Chapwe, secrétaire général ya lingomba politique oyo Dieudonné Bolenge Tenge nde apesaki na maboko ya Sama Lukonde Kienge lisungi oyo sengeli kosunga basinistre ya Goma. Sanza moko na posomi bale sima mokonzi ya lingomba politique ensemble Moïse Katumbi Chapwe kobenga ba membre lingomba politique na ye ya kotalisa bolingo na ba victime éruption volcanique ya Goma na kopesaka lumea ya lisungi. Mardi 13 juillet 2021 oyo basili kotika enveloppe ya mosolo 301 500 dollars américains na Mbula Matadi. Premier ministre Sama Lukonde Kienge ayambaki na ndako na ya mosala délégation monene ya ensemble oyo bakambamaki na secrétaire général Dieudonné Bolenge Tenge. Toye kotika na kombo ya mokonzi ya lingomba politique ensemble Moïse Katumbi Chapwe lisungi oyo tozwi na tina ya kosunga basinistre ya Goma elobi honorable Dieudonné Bolenge Tenge oyo akobi ete ezali eyano na mbela mokonzi ya Mbula Matadi ayebaki kobwaka. Le 29 mai dernier, le président de notre parti a lancé lui aussi à l'endroit des cadres de son organisation, des membres et des sympathisants, ainsi que des personnes de bonne volonté, un appel à la compassion et au partage qui nous a permis de réunir entre les 30 mai dernier et ces jours une somme d'argent qui nous permet d'apporter notre contribution à l'effort du gouvernement en vue de soulager la détresse de nos compatriotes de Goma. Nous avons pu réunir un montant de 301 000 dollars 50. Ensemble, ezali lingomba politique ya yambo ya kopesa na mpwasa lisungi na Mbula Matadi ekolo RDC kati na motango ya ba parti o eleki 600 na ekolo RDC. Bolingo ya solo etalisa makala misala boinde ezalaka. Tolobi Tiboko Yuka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo azali sima ya proposition ya mobeko ya nsingi pululu soki mokete molobeli ya Mbula Matadi Patrick Muyaya nde apesaki eyano oyo liboso ya bapanzi sango wapi atalisaki ete kongolite ezali eloko ya malamu te bato bakangi na monoko pamba te na bamboka mosusu ekela makama ya makasi koleka. Liboso ya bapanzi sango ministre ya communication pe média Patrick Muyaya
ayanolaki na likambo ya nkoma ya mobeko ya nationalité au député Nsingi Pululu atikaki na bureau ya Assemblée nationale. Mobeko ya Congolité oyo ba mingi bazali komona elili ya mokonzi ya mboka na sima pona kotia pembeni ba candidat mosusu na maponami ya 2023 pona molobeli ya Mbula Matadi Patrick Muyaya atalisi ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo azali liboso pe sima ya makanisi wana soki mokete. Akobi koloba ete banso tozali kosakana na moto kolobelaka Congolité oyo ekela makama ya ndenge na ndenge na Côte d'Ivoire. Député ya kala Patrick Muyaya atalisi ete na démocratie tango député amemi nkoma ya mobeko na bureau esengeli kozala tolérant atako esepelisi bato banso te na likambo etali bokiti ya biloko akolia to ba vivre frais na bawenze oyo uta mbela Mbula Matadi mbongo wana ezali te. Patrick Muyaya ayanolaki boye prix ba changerango kate aussi si conseil des ministres oyo lobby boye prix lobby ekiti. Il y a des mécanismes na yebisi bino ke ba discussion ezo salama. Ministre a arrêté. Premier ministre a reçu décret net na marambo etali ba prix ya ba billet d'avion mais oui que prix ya billet d'avion c'est kiti avant même qu'il arrêté ezwama. Ça veut dire que ba opérateur na ba discussion bazanango déjà na gouvernement à travers ministère à transport na ministère ya économie ils ont compris que ba prix il faut équita. Il faut voyer ba commerçant l'air à Zorabilo on est soki na Namibie soki wapi les temps Thomson et Kotama et Koma ils en a ba pratique après salamaka. On a trouvé des éléments non incorporables. Ça veut dire qu'il a pris un piodi, n'engeto sombaka, et zaina babilo omuro kota na structure wana o il fallait pas ezala. Donc ya on a outi koloba tato matato kitabiloko et kokita. Na likambo ya ba JP ya ba député, ministre de la communication pe média atalisaki ete ezali likambo ya sikate na Assemblée nationale pour lelo ekoma polémique. Olobi makambo ba député. Yo nanga to sala musalo abapandisango bandakala. Depuis transition, to bando kendo bando mono monaka extrait le monaka patron. Ça veut dire que moni lelo koko so mboka na biso ezali ke tozana makoki mingi te po mutu na mutu se suffire place azali. Oza sentinelle, oza enseignant, oza sokinani, place oyo zali, place ozo sala o se suffire nango. Kaka na libako oyo molobe ya Mbula Matadi koyanolaka na likambo etali elaka ya ba jeep ya ba basketteur o bapesaki lokumu na bendele ya mboka. Patrick Muyaya atalisaki ete akoluka koyeba na mozindo bokobi ya masolo wana na moninga na ye ya sport tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ministre de la communication pe média Patrick Muyaya asili koyamba rapport ya dynamique zongo lisanga ya bapanzi sango oyo bazali kolandela ba état généraux ya presse na ntina ya kobongola etamboli pe mosala ya mopanzi sango ekolo Congo démocratique. Nanda kuna ya mosala ministre ya communication pe média Patrick Muyaya ayambi mercredi oyo bapanzi sango ya dynamique ya zongo rapport ya misala makasi esalemaki na zongo na ituka ya Congo central basanza eleki pe mabongisami ya ba état généraux ya bapanzi sango ekosalema mikolo mizali koya esimbaki bokutani oyo koyebaka ete ba état généraux ezali etumba ya ministre Muyaya dynamique des zongo ezali pene ya kotambola elongo na ye pona kobongisa mosala ya bapanzi sango na Congo RDC na koyoka chivis tu vois chi moko ya ba membre ya dynamique bayaki koloba ete bakomi na 80% ya mosala o etali malengelami ya objectif ya milulu yango pe balingi kozala elongo po ete milulu ya ba état généraux elengelama na lombango na tina kozwa biyano elongo bani ya kobongola mosala ya mopanzi sango na Congo RDC akobi ete presse ya mboka ezali na bakokoso mingi ezala na ngambu ya ba institution to pe ya mabongisami talantina milulu ya ba état généraux ezali nzela ekopesa makoki ya kobongola makambu. Notre presse traverse une forte crise aussi bien institutionnelle, structurelle et donc nous pensons que les états généraux sont un rendez-vous incontournable qui doit nous permettre effectivement de créer des conditions qui feront que demain nous puissions ouvrir une nouvelle ère pour la presse dans notre pays. Ben, très nécessairement, je pense que ça c'est la responsabilité du gouvernement. Pour la dynamique,
Mbulamata de Kolo Congo démocratique nde asengeli kopesa misolo pona malenge la milulu wana nantina na yango boyoka nizwami kati na ministère pe ba commission ekochama na isika mikolo mizali koya pe comité organisateur pona kokokisa misala yango tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live le Suki Awa, Tozaraki Nesengo, représenté Binoango, na combo équipe technique et rédactionnelle, Totondi Bino Botondi, pe Totondi Pepe Sala Oazalaki Sima Caméra, Tobo Sanité, Josué Bissou, Soué Oazalaki na assistance. Botika na Kimia, Tokutani Lobby na Masolo Asika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.